n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père. Yes. Yeah, yeah, yeah. N'a pas couru moi évangile dans la place belle. Moi différence na sali na ao ezali maloba ya papa. Et ça que le premier jour na kota on a aucun message sur offrande. Nazo tato les ali vrai. Kenza mbabeta c'est vrai. Et ça solo bocha tembete. Moi j'ai vécu ça. Parce que nzamba pambola moi citation nazalaki batu bako zala ba ebinga momuke. So bazali. Nzamba pambola ki oui. Ma soki mama bimisi moi mbongo offrande. Totia on a dollar ngana raison on a échangé. Totia na enveloppe toke pesa mon salaire assemblée. Yé tellement moni kezaki na ngwa dollar tezaki à front assemblée kaka ya yebité. Zoka nenza mamona c'est vrai. Toza di mi bonazu di mi wana bonake na saleli. Mais pour le moment oh papa le baki bon ngate bacha onye c'est pas bien. Biso parfois kolobere bénédiction na nzamba boto laki pa boto li. Tout ça l'attention na o papa zote ya maloba na nga yango wana merci beaucoup. Amen. Zobetela nzambe maboko. Litatoli nazozela kaka yo. Litatoli amen amen. Litatoli zate bisike zwami yo ozo kumba motu ozo ebisa nzambe alobela yo a utiliser papa na biso puissamment afin que maloba we kobima esikola bomoi na yo epesa solution na ba problème na yo tosambeli. Yesu papa totiki motei na saloboko na yo utiliser ye papa tango akotelema banjelo na yo baza autour na ye inspiré ye puissamment maloba ya moto malobo ekangolaka na monoko na ye ekotelema ye po aloba papa ezala kamwa nyonso ekobima na bibebo na ye esikola bomoi na biso na kombo na Yesu amen. Wana papa zopusa nozobeta maboko mololo a bien beta ngo bien zobeta ngo bien te ah boende. Amen. Amen. Oui, zambalola to komisio to pambolio. To netolio pozali zambe munene koleka. Tu n'as pas de comparable. To comparer na nini? Na mukili yote okele mukili. Na univers yote okele univers. Na nani na mutute. Yango to pambolio to netolio to lubike zambe zolukum. Oui, zolukum mukolo ya le zambe o pesi biso pe mabomoi. Parce que pe mabomoi ça t'appartient et tu en donnes à qui tu veux. O sepili ko pesi biso le lope mabomoi. Lukumu kembo ezo ko bele pa na yo. Awo to kuteni zambe poto lubana kombo na yo. Zambe pesi biso sagesse, biso maloba. Je ne suis que traducteur. Je ne suis que celui qui apporte ta parole pour na kopesa ngona ba papa, ba maman, ba deko bazaliao. Zambe dans le ba fidèlement na kombo na yo. Lilobo zambe esi ba bango mitema et connecter bango et pambola pe bango parce que yomoko lobike otindeleki bango liloba et puis ça ke bango. Bazali ko telemela milimu yosu ya distraction, ya défilement de pensées na kombo na Yesu Christ. Zambe zolo kumuzwa kembo kumama sanzolama na kombo na Yesu Kristo to sambeli bongo amen. Oh gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à l'Éternel. Oya seli ke tokutani pona prière na biso ya lelo lisusu. Oui, tokutani pona ko continuer na sujet oyo to bandeke na yango. Ezali ya mbongo. Makambo ezali ya mbongo.
tozwa mbongo, mbongo ebima, mbongo nde. Mais mbongo yo eza wapi? Parce que tata na biso nyonso tu nde aza na likolo. Alobi que tout l'or et l'argent m'appartient. Olo na palata yangai. Nzambe de mutazo ba nyonso wana bongo yo na palata nyonso eza yangai. Bongo ye moko papa na biso aza na mbongo. Biso tozanga bongo ndenge nini? Toko zanga mbongo te. Mais nzambe alobi que mbongo nyonso eza yangai, mais pose yango voilà ba condition ezeli bo. Kosala boyite komi kangela nzela te. Pose ko seli boye ozo mi kangela nzela. Yango na okipe papa oti kolobawa que makambo offrande na zor bwana eza solo. Offrande eza solo. Ofongola kanzela. Offrande. Il n'y a pas d'autre secret ndenge na terre qui je crois mercredi passé. Ongozo mbongo offrande. Offrande wana onga na zor bwana ezeli offrande en général. Offrande ezeli ni offrir. Offrir ezeli ni kopesa. Soki oza maboko pete. Ozali kofungola maboko oza kopesa. Na yebisio papa, na yebisio mama, na yebisio ndeko mwasi, ndeko mobali, okotikala kozanga mbongo te. Ezali principe ya Nzambe. Ezali principe. Principe, donc ezali quelque chose déjà ici salama. Donc Nzambe asaloba bongo. Principe wane na répété pour que c'est tellement important que le qu'on est aux kanga vina bino. C'est pourquoi nous avons bêta c'était na makambo offrande wana pour boyeba que ezali réalité. Principe wana eloko bino boyebi ezali boy. Ce qui aucun na bilang. Tolba que c'est comme ce qui je fais un exemple hein. Tu tiens nous zambe pembeni. Bon, tu tiens zambe pembeni. Ozali na bilanga. Même pas na bilanga te. Ozali kaka te na sa place ozali wana mabele moko ezali wana na. Oti kolia manga. Tout le monde a que l'okwana, olia ki manga comme par hasard titi esili, ozui mboma wana wetikali ya manga wana, obwaki yango, okay na yo. Ubi oko ozali na masango, obwaki no na fulu no okay na yo. Eloko wana se nenga penguin. Okoma na yo kozonga boye na zo temple kote wana une semaine. Tala mango na bwaka kawa ekoli nango ebimisi déjà ebandi kobota. Ngamu na bi ngamu tuna bwaka kango awa tala ekoli. Soko pe bwaka masango ala. Omoni masango na bwaka par hasard wana moni eboti. Omoni ke lero bwaka ki wana ozali kuti na idée te kozo kunda yango. Ozali ki na idée te kozo lona. Mais le principe ya Nzambe ezali que soki ozui noyau obwaki na mabele. Soki mabele wana ezali fertile ekobota na yango. Donc c'est un principe où esalemi nango. Ngai nazala athée, c'est-à-dire na jimelaka Nzambe te. Soki nazwi na bwaki kaka pe noyau wana ekobota na yango. Soki ngai nazali mwana Nzambe na bwaki yango ekobota na yango. Donc c'est un principe. Ndenge wana na yebisi bino. Je reviens encore parce que c'est important. Place bozo kangama, place bozo zangeli misolonde. Yango wana, il faudrait boyeba. Nakalisi na sima mate wa elinga idoa elingai. Akasi na kubosa nate, na kusenga église bo terme bosambela pona nga parce que bitumba naza kozwa Nzambe kaka nde atelema. Denga nazo terme boye ndiboso na bino ça fait 3 jours na l'été. Nazaka kana jeune nazo la na mabele. Bitumba naza kozwa na mateya oyo ba coup de fil nazo ba prophète bazolo ba mususu musika babi papa mateya wana ozo pesa wana ke bana nazabe bakangola mwana ebele na télévision bazo kangola ma ebele bazali délivrer Satan telemi ya kosakana te alors Satan lingisi koyo abebisa musala wana apikolo atabana mibale asa pour a déstabiliser yo pour que mateya wana katana ekede bosote. Que des appels, que des prophètes, que des bateaux. Pour autant que Maté yango ezende malobana yo. Yondo pesika studio que ngai na ibisa bana na yo bana ba kangola ba longo na kimubola ba kolongo na pauvreté. Nzambe yo kubondela ngai. Mais parce que Nzambe lobi que nasa la jeune, le lo ezali 3e jour la jeune na ngai. Na le côté papa na maman, ça fait 3 jours. Le lo kaka soki après prière c'est de na ko cha tambo na muko na le. Kaka nyonso wana po na Nzambe po na bino po bokangolama bobima na esiko ya pauvreté. Ezali bongo problème ezokanga bino yango wana. C'est il n'y a pas d'autre chose que ça.
Alors, offrande, netende kwa uti koloba wa, offrande ezali a congruer kaka offrande yanda kwa nzambe te. Dîme ezali offrande, c'est-à-dire les réseaux pesa dîme. Les réseaux to fongola sujet à dîme. Les réseaux pesa dîme, ozo pesa ezali offrande. Toko si ça toko tal makaba libéralité. Les réseaux pesa libéralité ezali offrande. Les réseaux pesa prémisse ezali offrande. Ezali offrande, c'est-à-dire ezali ko pesa. Zamba alingi bo pesa. Bo pesa wana boko pesa na église. Tokotangango tomoni ba makambo ya église to lobango mingi to loba pe makambo dîme lelo. Ko pesa wana bo pesa même ata bandeko donner soko zobisa mbongo zobisa eloko zo pesa moto ndeza bazo se prenango akozongi selo parce que c'est la main qui donne qui reçoit. Ozo le kananzela omoni moto azo souffrir asengi mama seli sangaye seli aveugle to mona ka bango nanzela oza na 1000 francs mama bimisa pesa les ozo pesa wana zamba kozongi sela yo ozo pesa aveugle nanzela te ozo pesa mubola nanzela te ozo pesa les ozo pesa mubola wana ozo pesa mubola te okomona fu ozo pesa yete ozo pesa te oyo ozo pesa wana ezali nzambe soko pesi mubola opesi aveugle opesi muto azo senga yo opesi oleki quelque part wana omoni matanga tozangi mbongo ya cercueil esalisi biso obimisa ata 1000 francs opesi yebe na mutu na yo wana ke opesi ye te opesi nde nzambe opesi nde nzambe il faut uza na image wana na mutu pourquoi nazoloba kopesi nzambe totangaki déjà verset wana na bino tokozongela verset wana lisusu te boyebi déjà verset wana ezoloba boye Jésus azoyebisa basali na ye azoyebisa bato azoyebisa bango boye nazalaki na pasi bosalisi nga te nazangaki place ya kolala bopesi nga place ya kolala te nazangaki bilamba bolatisi nga te nazangaki ya kolia bopesi nga kolia te nazangaki boye bopesaki nga te nazangaki bopesa nga te sikoyo bato wana badisciple bazotuna ye Jésus oza lokuta lobo mokolo nini yango oyo ozangaki bilamba toboyi kopesa bilamba olata mokolo nini ozangaki eloko kolata toboyi kopesa eloko kolia olata mokolo nini yango osengi biso eloko toboyi kopesa yo boyebi réponse Jésus apesaki ye abe chaque fois lere ozalaki na nzela lere mobola asengaki yo aveugle asengaki yo oselisa yo oboyaki kopesa ye lorsque mudeko moko bo asengaki yo elamba opesa alata alors que ye azalaki na lamba te ozalaki nango oboyaki kopesa ye lorsque ovandaki motu moko bo ayeki kosenga yo na ndako no wana mama naza na nzala pesanga mai oboyi kopesa ye lorsque moto azangaki place ya kolala oboyi kopesa ye yeba ke c'est à moi que vous avez refusé ngai nde oboyaki kopesa ngai amen mais sikoyo ozo comprendre que les réseaux pesa mobola les réseaux pesa moto c'est à Dieu que tu donnes ezeli na nzambe moto ozo pesa boyebi il m'est arrivé na bana ko voyager na habité soki aéroport nini yango na kubika na aéroport moko boy alors nazoki mo mbongo moko boy na habité soki mais je me rappelle d'il les nazwi mbongo wana je me dis oyo mbongo ya nzambe il faut na sala offrande mais naza na aéroport na kuzana te na ibi côté pe na ibi église et tout ça bala moko boye nzamba azolobela nga habité nzamba zakaka na église te nzamba kaka place wana te mobola oyo motoyo soko pesi c'est-à-dire c'est à Dieu que tu as donné bala moko na se rappeler verset c'est vrai nazwa kimbongo wana na ke na aéroport zalaka ba place moko boye pona babola bacha ba kesi moko boye na lidusu olingo selisa mobola olingo selisa okoko chawana nazwi pe na chewana donc lève na chewana nzamba za kotala nzamba za komona nzamba se dit que oui effectivement na pesier pourquoi parce que quand tu donnes à un aveugle tu donnes à mobola tu donnes c'est à Dieu que tu as donné nzamba yo pesiwana akozongi sala yo est-ce que nzamba zalaka na nyonga mutu nzamba zalaka na nyonga mutu te alors bien oya yibi ke nazana nyongone atombola mosapi c'est-à-dire que parce que sa parole s'accomplit toujours les okopesa wana nzamba tali nzamba kozongi solo na ndenge mosusu tobetini nzamba boko donc c'est ça l'offrande yeba kopesa totanki bino dernièrement que esprit avarice c'est-à-dire maboko makasi tika maboko makasi
tika maboko makasi pambola bapesa mbongo kaba kokaba wana okokabela nzambe lelo tokotala toli makambo okabela nzambe na ndenge offrande lelo tokoli makambo ya dîme bomoni kokaba wana il faut kaba d'abord na motema ya bien tolobaki yango okaba pe eloko pe ya bien topesaki pe ba exemple wana olingo okabela ndeko moko elamba yo moko zo elamba na repassa yango ekoma bien soki eza na butu yo moko d'abord obongisa yango okabeli moto eloko oyo d'abord yo moko osepela kolata nga nalingaka te nakabela moto eloko oyo nga moko nakolinga kolata te namonaka yango bien te pourquoi parce que naza na eloko moko boye nga moko nasepelaka nango te sikoyo nazongo nakabela yango moto nakoki kosala yango pour ne pas kobwaka na nzela na bi ke bon moto mosusu akozala na posa nango okopesa ye me nga nalingaka okabeli moto eloko oyo nga moko nalingaka kolata nete elamba oyo nalati yango soki nalingaka kolata elamba boye nde okokabela mpe moto mpe aye ozwi mpe costume na yo mpe okabeli ye okabeli eloko ya motuya dabord ya motuya mpo na yo seke kozala mpe ya motuya mpo na ye me okomona ndeko asengi yo naza na veste te nangi nakende ata ville nazalaka na elamba kolata te yo sikoyo okotala na garderobe na yo baveste ya kitoko olataka epai boye oyo olataka te ça fait 5 ans style akala eza pa boye nde place wana nde okende koluka sikoyo po okabela ndeko wana oke wana obandi kopona olokoti wana oyepa na sourire en tout cas frère eza kitoko en tout cas nasombi yango quand j'étais à Londres tout ça mais olataka yango lisusu te mpo na yo ezala lisusu te ozokabela ye akoboya te akozwa parce que ezali motuya mpo na ye mais yo na motema na yo oyebi ke eloko opesi wana ezali na motuya mpo na yo te ezali na valeur mpo na yo te c'est ce que nzambe azoloba basuperflu tomonaki na bino ndeko awa nzambe azali liboso ya panier bazoya kotia bamabonza nzambe alobi nini bomoni mwasi wana atie kaka 2 francs ya pamba mais mwasi wana atie 2 francs apesi koleka bango nyonso to batie ba 1000-2000 dollars wana pourquoi parce que bamosusu wana bapesi basuperflu c'est-à-dire bapesi biloko oyo kutu basalelaka te bapesi eloko oyo mpona bango ezanga ntina c'est ça eloko bosalaka mpona kokabela moto okoluka kaka oyo ya mabe wana nde ozwi sikoyo opesi donc opesi ekutu oyo olataka te c'est ça superflu olingo okabela moto kaba eloko mpe ya bien kutu mosala nzambe moko balobaka c'est vrai mpo oyeba kofrande ezali bien il faut esala opasa na motema soki ozozwa mbongo ozopesa nzambe ozoyoka kilo vraiment ça te fait mal au cœur pour obimisa yango c'est la bonne offrande soki obimisi kaka eloko mo parfois comme par hasard obimisi bo babichelechele oyo mama benga babichelechele opesi ezosala opasi na motema te ce n'est pas une bonne offrande parce qu'on offre qui à Dieu nzambe azali monene comme tu ne peux pas t'imaginer alors il ne faut pas okende pa na ye na biloko ezanga ntina opesa kaka ndenge wana même soki ezali offrande volontaire totangaki na bino makambo offrande volontaire bobosana te ezali te parce que ezali volontaire okomema epai ya nzambe n'importe quoi non Caïn apesaki mpe offrande ezalaki volontaire nzambe aboyaki yango me baoffrande na bino wana ezali volontaire lere boyaka awa mais soki ezali ya moto ete nzambe mpe aboyaka yango yo place ovandi olobi ke osali offrande mais place nzambe azali ayebi ke aboyi koakere yango totangaki maoffrande mingi pendant soki 4 ou 5 séances lelo oyo sikoyo tozobanda sujet kaka na kati ya babénédiction financière tozobanda sikoyo étape ya dîme c'est-à-dire ezali mbongo ozopesa nzambe ezali mpe offrande parce que baoffrande ezali basorte ebele koofrire nzambe okoki ofrire nzambe na dîme nde tozomona lelo okoki koofrire nzambe na prémisse eza nini tokomona yango soki ntango ekopermettre lelo tokoloba yango soki ntango epermettre te ekozala mercredi prochain mpo tozalaka na culte mercredi na dimanche soki prémisse okopesa nzambe ezali mbongo ndo ya liboso tokotala yango tokotanga yango nde place mpe ekangelaka bana banzambe bakangelaka mingi mpe yango wana kopesa motema ekenze tokotala mpe badon estce don mpe nzambe alobi yango oui tokotala don tokotala hospitalité tokotala makambo nyonso to wana nsima mais totala nano likambo ya dîme yango d'abord ezali eloko nini dîme euta wapi obligation ya dîme eza uta wapi dîme ezali nini
o bato nyonso bazolobela dime il faut sikoyo tososola nanu dime ezali nini, dime euti wapi, dime bandi ndenge nini, nzambe mpe alobi nini na ndenge ya dime avec verset biblique à l'appui. D'abord, mot comme dîme. Dîme na kati wana bomomona ezali 10. Dîme, ça vient de 10. Tobi biso nyonso tu 10 ezali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wana ezali 10. Alors, dîme ezali sikoyo soko ozwi 10 wana okaboli par 10. Ozwi eloko okaboli par 10. Nde sikoyo par wana dixième wana nde sikoyo bazobenga dîme. Donc, dîme elakisi ke 1/10 ya eloko. Eloko nini ya revenu. Tokotanga verset wana. Mais dîme yango euti wapi? Makambo ya dîme euti wapi? Makambo ya dîme mutu aliboso makani makambo ya dîme ezali Abraham. Ler wana azanano Abraham te azali Abraham. Ebandaki ndenge nini? Ezalaki boy. Abraham azali na mwana kasi na ye neveu na ye. Kombo na ye Lot. Lot wana abandi kovanda na Gomor, na Sodome. De place abandi kovanda. Ye Abraham abandi kovanda pe kote mosusu. Siko ta moko boye, ba roi moko boye nakali bitumba ezalaki mingi. Ba roi moko boye bayokani basali bitumba bakesi ko kubundisa batu ya Sodome na Gomor. Lelo bake kubundisa bango kuna wana babundisi baganye batu ya Sodome na Gomor baganye ba roi wana. Lelo baganye ba roi wana dans l'état ezalaki ndenge nini? Soki boke boganye bitumba quelque part. Boko botu le biloko na bango nyonso bantaba ba meme biloko na bango nyonso boke nango. Non seulement boke nango bozwi na batu. Bokuza pe na population allez bino nyonso toloko la bangulu. Boke na bango sikoyo population na etikele kaka terrain vide. Etikele kaka boye comme batu bazalaka te. C'est comme ça dans les temps. C'est pourquoi boyo kaka ba déportation à Babylone biloko nyonso wana. C'est-à-dire ce qui n'était supposé biso tozo bunda na Brazzaville. L'air toko ke de kuna armée na biso to gagner Brazzaville. Allez, to boti biloko na bango nyonso banda ko ba voiture na bango nyonso to ena ngwawa, to boti siko na batu. Allez, ba Brazzaville nyonso allez bino nyonso to kangi bango boko ba esclave na biso. To kangi bango nyonso ba yawa to bandi ko pesa bango misala ba bilanga. Brazzaville pe etikeli vide, etikeli mutute. Pour ceux qui batikeli wana ba ya ko sala biso bitumba. Siko to memi ba ngwawa pour to surveiller bango bien. Dans les temps ça la kibongo. Siko armée wana le baké ko bondisa Sodome na Gomor. Va gagner Sodome na Gomor. Comme ce qu'on a kati à Sodome, l'autre abandaki kovanda wana, l'autre wana zali neveu ya Abraham. Donc ba boti biloko, ba boti lipe na Lot, ba mimpe Lot, ba ke na ye. Ce koyo place Abraham avandaki ayoki sango. O ozo vanda wa mwana kasi na Lot, bitumbo esalme kuna wana, ba memiye na armete ba ke na ye. Après, mais, nante ko nangai, na biloko na nyosu, l'autre azali na biloko na bantabane, ba meme na biloko nyosu to ba meme, Abraham asiliki. Azu 300, Bible zolo bazali, azu 308 ou bien 318 hommes à armée bango, ba kesi ko kubunda. A kesi ko yo a gagné bitumba nyosu wana. A gagné bitumba wana, l'air a gagné bitumba wana siko qu'est-ce qui s'est passé? A botoli siko biloko nyonso tu oyo ba botolaki a botoli na azwi na lote bazongi siko le azongi wana siko yo azongi na biloko wana bakutani na roi de Salem. C'est un prêtre ensemble. Le bakutani liboso na ye amemili lipa amemili ane 20 albi vraiment béni soit Abraham, béni soit le Dieu Zamba bikama Zamba lola. Béni soit ton nom. Oyo apesio banguna na maboko na yo. Oyo yo alongisio bitumba. Ok. Abraham ayoki ndengo na sepeli. Alors Bible les autres que Abraham lui donna le dîme de tout. Wanande l'obéissance des autres que Abraham lui donna le papa pesa Genèse 14 18 20. Genèse 14. Genèse 14 18 à 20. Genèse 14, 18 à 20. Abraham lui donna la dîme de tout. Et la question
biloko nyonso parce que soko gagner mutu oboteli biloko na nyonso tu aboteli bantaba na bango ba télévision na bango lero ba télévision c'est qui mais biloko nyonso tu ba boteli. Alors Bible ezolo boy Melchizedek roi de Salem fit apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Donc azalaki prêtre, azalaki pasteur, tout le monde pour comprendre bien. Donc azalaki fait apporter du pain et du vin. Il était sacrificateur du Dieu très haut. Continuez dans 19. Dans verset 19, il bénit Abraham et dit, béni soit Abraham. Au moins, Abraham, Abraham. Béni soit Abraham par le Dieu très haut, maître du ciel et de la terre. Continuez, dans 20. Béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis entre tes mains. Béni Zambe Akumama, Oya Pesio ba ennemi. Et Abraham lui donna la dîme de tout. Abraham lui donna la dîme de tout. C'est-à-dire que la dîme, c'est-à-dire dixième, il y a biloko nyonso to botolak. Parce que ce qu'on gagne mongona, ozu bantabanaye, ba bête naye, ba télévision naye, ba voiture naye, ce qu'on biloko nyonso to Abraham azu ce qu'on 10% a payé. A payé ce qu'on yo nani Melchizedek, la dîme de tout. Au moins oyonde elo kwa liboso place que dîme bandi liboso de aw. Nde sikoyo koma un dixième wana muto liboso apesaka ndeye. Origine ya dîme ezali aw. Apesé la dîme de tout. Pourquoi bazolo ba dîme de tout? Tout wana la kisini. Donc moi na pe quelque part ba kolba ke la dîme de tout ton revenu parce que tout wana ezali tout c'est-à-dire biloko nyonso to azui. Soka azui voiture akopesa un dixième avant voiture. Soka azui bilanga akopesa un dixième à bilanga. Soka azui aboteli na bilamba akopesa un dixième ya bilamba. C'est-à-dire la dîme de tout. Soka azui télévision akopesa télévision moko. Soka aboteli 10 chaises akopesa chaise moko. C'est ça la dîme de tout. Donc dîme ezali revenu. Et le cognon surtout zamba pesio. Pourquoi kopesa dîme? Et le kisi que ndengo zawana ozali mwana nzambe. Respiration zana gwana nzambe mutapesi yango. Soki ozwi lelo eloko ezali nzambe mutapesi yango. Obi ata nyongo pamba oyo soki mutazana nyongo na yo. Soki nzambe asimbi motema na ite, mutu ana kopimelo nyongo na kozwa pete yango te. Nzambe eloko nyonso tu na kati ya bomono yeba ke c'est nzambe qui est à la base. Maman papa simba bomba. Kokanisa te ke za eloko moko yo kosala na makasi na yo. Kokanisa te ke za eloko moko koyela yo parce que tu es intelligent, parce que tu as la chance, parce que tu Nzambe ya lola wana, il est à la base ya vie na yo de A à Z. Nzambe wana kaka nde azana yo. Soki ozu eloko, soki oke bitumba olongi, Nzambe ta longi siyo. Ozana makasa kolonga bitumba te. Na koloba eloko wana siko parce que il nga sikoyo. Na ba 5 heures kaka. Na lalaki, comme na zola na mabele, na sitangai, na lamuki, na bandiko ka ba chanson religieuse. Na zolota nini. Na ba 4 heures. 4 heures. Alors que nazo sa chaîne il y a 3 jours. Na lali na zolota quelque part wana vandi na zalaki na téléphone na maboko, na sibi téléphone na maboko. Mungu na yesikoyo po botola nga téléphone. Aya sib donc to bandi ko bunda na ye, gana sibi téléphone na nga na maboko, ye aisiko po botola nga téléphone. Gana simbi ya simbi. Donc nazo ko boya nga bité, o ko botola nga téléphone na nga te. Yesikoyo a tie maboko ne azobotola nga téléphone. Tamo ko boyko nazo lota nazo bisebina ndo tona kaka siko na tongo. Na sentir force na ye ezo le kayangai. Donc ozo mone ke ngana sibi téléphone boy na maboko. Na simbi téléphone boy na maboko. Sikoyo munguna wana Satan sûrement. Ye sikoyo azo ya siko po botola nga téléphone na maboko. Na ndoto. Ngana simbi kaka téléphone. Ngabite okobotola nazo bakaka na ndoto okobotola te. Sikoyo makasi na ye na yoki sikoyo makasi ne bali koleka yangai. Na bali koleka sikoyo abali ko fongola boy. Naza kusala makasi mazo kokate. Nazo sala makasi na donc téléphone linge kende. Kaka na ndoto wana na butwa de sikoyo na bilima bi Jésus vient. Bala moko boum na de prendre le téléphone. Na sukutuki na pongi akayi na la moki. Bandeko
na tongo kaka lelo d'autres boezeli victoire ngasi ko natali na bi oyo prophète était là ibisingai abi pasteur sambela Satan a telemi makasi na mateya ozote Satan azokana kosalo mabe makasi pour que a empêcher ba ebele bato bazopambola na télévision ba pambola wana prophète mususu lobi lisusu avant-hier na ba 5h du matin na ki téléphone le ngabi comme téléphone nanga ezalaka ouvert nga naza pasteur bato babengaka ngai nasambela mpona bango na bamakambo na kanka téléphone te na ba 5h elamusi nga kutu soit c'est avant-hier nazali kutu na gere na mabele na nazobenga ero bon nazwi téléphone nafungola boye namoni pe numéro inconnu bon nayambaka parce que nga naza mosala nzambe sikoyo le nayambi wana nzokande frère moko bo prophète nayebi ye ça fait 10 ans nayebi ye tobanda mpe kosambela ntan moko boye azalaka vraiment prophète vraiment nzambe alobaka mingi mpona ye nde namoni mona bi ochange numéro oui papa nabenga yo kala donc oyo numéro nanga ya sika numéro moko boye ya orange abi papa ndenge nazobenga boye le nazobenga wana nazoyoka bamaboko baza quelque part abi papa toza na retraite awa place tozali mais tala na kati ya retraite oyo nzambe azolobela ngai abi nayebisa yo papa atelema na mabondeli Satan atelemi makasi mosala ozosala wana esepeli Satan moke te donc alingi apikolo mwana moko bie mibale pour que edestabilize yo okata mosala ne continue te donc message kaka na bengelo yango wana nauti kozonga kaka sikoyo na retraite awa yango wana na dérange na bite albi kutu na bagi te ero yo eza ero moko mabe na kozela ta na tongo 8h na benga pasteur mais mungu bezo ibise ke non benge kaka sikoyo papa yango wana bengi yo na bi nzamba zolo comme nzamba zolo belangai à travers yo le kuma ezonge pa na ye ezeli pe muto aliboso te oya bengi ngai ko ibisa ngai ndenga wana na telemi na zo sambela kaka alors sikoyo téléphone ezali loko nanga mutuya téléphone pona mutuya surtout eza mutuya soko mona kaka obimi bo eza na téléphone oza na téléphone wana sikoyo alors que je suis na soka prière mungu nazo asiko pour que abotolanga téléphone donc abotolanga loko nanga mutuya eloko mutuya on peut imaginer eko kozala mwana o ya lingaka botolanga mais le fait que nzamba alagisinga que tala mungu na lingaka boto loko na mutuya mais nzambe na belili aye a big singa nango na komisi nzambe na big nzamba long singa bande ko mate yo bo négligent côté ba mususu kutu bazo décourager nga papa mate wana okokisa bandime balinga ka mate wana te balinga kango te bomone ke zo senga bongo mate wana ba pasteur mingi pe balinga côté yango te parce que bandime ba kokima ba koloba on a tokomi kokene comme ka masamba offrande bongo mbati na kenanga susute peut-être yango wana moni ba kiti kune vide bandiko koma vide ata itikali mutu moko na côté ya ka offrande na kotika te na côté ya kaka makambo parce que za mutu ya pona yo lobiko no ezali wana mama lobiko ezali wana na côté ya kaka na kozonga ti l'air to kosisa ngo to kosala retraite pona ba yibisa nzambe apambola biso voilà donc béni soit le Dieu très haut qui a livré tes ennemis et Abraham lui donna la dîme de tout wana c'est-à-dire biloko nyonso azui apesi 1/10. N'est-ce pas que Toloba a dit plusieurs fois que tout ce que nous donnons à Dieu, c'est lui qui nous les donne. Les loyaux, ozo kende kusala mumbong, ngana zo kende lufo, ngana teka ka biloko nangaya na teka ka sokinini, ozo teka. Soki nzamba tindelo ba cliente, okozala wana du matin au soir, okoteka pété. Na bolingo nzambe de ovandi boye, nzamba tindi bato kende sombela ye, kende sombela. Ndesiko oteki ozu bénéfice wana. Les nzambe sikoyo atindi omutu ndenge wana. Okokanisa te ke nzambe de mutu atinga boye, omemele 1/10. Nzambe akozala tindelo $100 à bénéfice. Sikoyo 1/10 wana ozo opesa ye, ozo boye. Pona nini? C'est ça eloko ezokanga vina yo. Alors dime ezali reconnaissance ya nzambe. Reconnaissance yake, même soko te yakate, oteka kate, olamuki malamu, olamuki en bonne santé. Vraiment, o ezali nzambe. Okeye pa bapeso eloko, yebe ke soko mutu apeso ele ke nzambe da simbi motema na ye apeso eloko wana. Zwango opesa pe nzambe. Donc dime ezali revenu. Kolobaka kate ke
ndenge ndeko moko boye ayebisi ngai nabi papa na banoka se dit mais kaka salaire donc ce kaka ndenge nasalaka soki nazwi salaire alors 10% na pesi yo mais soki na kati ya mosala baye kopesa mbongo moko boye ya prime po tokendeki quelque part ou bien mbongo moko boye ya quelque chose boye wana napesaka te po wana eza salaire te tala kaka eza baprime eza mbongo ngabi te ndeko ozoyiba nzambe ozoyiba nulle part na Bible balobi ke dime ezali 10% ya salaire te balobi dime ezali 10% ya revenu ezali nyonso tu yo okozwa c'est ça revenu salaire ezali revenu prime ezali revenu cadeau ezali revenu eloko nyonso tu yo okozwa c'est ça qu'on appelle le revenu koloba te ke non eza salaire donc 10% ya salaire okosi awa balobi nini Abraham le donne la dîme de tout wana ezali nini salaire eza na 4 revenu eza na 4 don eza na 4 eloko nyonso to ata ozotambola boye omoni kaka ndeko moko boye papa ndenge nini bien ndenge namoni boye simbangako ata mwa transport moko boye ndenge namoni boye nasepeli yo ozangi transport tala kaka yo oza vie simbanga kaka ndenge kaka ezalaka balangage wana ndeko wana abimisi boye bon ça va apesi ata $50 apesi mpo na yo ezali eloko moko bali kosatendre te lere apesi wana nzambe nde asimbi motema na ye nzambe mpe nde afixe na montant akopesa yo c'est ça sikoyo lere akopesa wana kobosa na nzambe wana te pour que le lendemain asimba lisusu motu mosusu motema apesa yo ezali mpe kaka revenu koloba te ke non oyo eza salaire te oyo ya nzambe te okozwa mbongo wana okati 10% ezali ya nzambe oke kopesa ye c'est ça revenu et puis yeba que bongo nyonso tu ya nzambe kosala péché ya kodifere yango te na te déjà makambo wana une fois kodifere ezali nini c'est-à-dire kozongisa remettre. Je me rappelle une fois à Tenzamba Zamalamu, vraiment Dieu il est bon, Dieu tient à la dîme. Dans le banal, les cambois ya kodifere yo auquel lelo musala ba futi salaire no lelo les ba futi salaire na yo c'est-à-dire que na salaire ba futi 90% za ya yo 10% na mbongo na eza nzambe. Je vous demande yeba monene ya nzambe ki mambango dépense na yo ya liboso pour na kopesa lokumu pa nzambe pour na ko respecter ye bimisa première dépense pesa nzambe mususu wana ya yo kubanda kusalela ngo mais okomona ndeko mususu lera ko mbongo ne wana abi ha mikolo yo naza besoin de garantie naza besoin bana ba couper ba bomi télévision il faut ce que to sur ma télévision mususu tout ça bon 10 mois na nazela le mois prochain na ya kopesa 10 pande ko sala bongo te ko sakana na nzambe te on ne se moque pas de Dieu nzambe de mutu apesa mbongo wana lelo siko yo ko remettre prochainement oza siko yo ko koma prochainement to tanga binu mukanda lukao tata mo ba stadi bilanga na ye azu bilange boti beti ebele alobi motema nanga sepela nazu biloko siko ya ko vivre bien pendant des années masango e boti maïs e boti arachide e boti je suis heureux motema nanga ko sepela siko na ame nanga nzamba lobakini na bi motema ne ko sepela parce que yonde muto kolisi biloko an ekoli yondo boti sango ekoli ekomi ebele ton âme te sera redemandée moto na kufaki na butu même biloko nyuso na etikalaki pour que biloko ebota na mabele ezali nzambe. Rappelez-vous le tobandi mateya oyo likambo Caïn le Caïn abomi Adam abomi Abel nzamba ebise na bi Caïn parce que sali boye la terre ne te donnera plus sa richesse et la gisinin mabelo yo ezalaka na richesse nango ezalaka na fertilité nango. Caïn azalaki aloni biloko ezo ya bele azolia babilo aloni biloko kaka bele kaka ndenge wana mususu aluzolia mususu azoteka. C'est comme ça qu'il vivait. Mais lorsque Zamba modirie Zamba ibisenine abi à partir de maintenant obiomi Abel la terre mabele wana ça ne te donnera plus sa richesse. Kaya comme ce que aloni lisango moko ebimisaka lisango moko liboso bado kubimisa 100 ebimisaka moko ana kaka po alia esil
il faut alors nous soucier de encore moko. Donc richesse pour casser l'économie et ça les sociétés. C'est que ma belle est la richesse. C'est ça, les frères et sœurs. Abraham lui donna la dîme de tout. Donc dîme, occupé ce dîme il y a bilo cognon sur yosanango. Alors on a vu de quoi on habitait. Ce qui aujourd'hui salaire, on a dîme na salaire. Ce qui aujourd'hui baba pesio mbongo ya don okozwango. Ce que mutu mususu pesio mbongo kabilo mbongo okozwa mbongo wana aujourd'hui dîme au pesier. Et que jamais il ne faut pas qu'on remette. C'est-à-dire que ba futi mbongo lelo yo vandi on dit que non. Ce qu'on a celle nan makambo bere ya nzambo na ya kopesa sim. C'est le manque de respect. Okoko sakana na nzambete. On ne se moque pas de Dieu. Et le Bible, la Bible, la Bible, on ne se moque pas de Dieu. Zamba pession bon. Yo ce qu'on dit que non, Zamba. Au Sénégal qui autorisation pour ces lambons on a eu. Aux yeux au décidé, nazo ces lambons. Zamba yo zela na yo kopesa sim. Zamba za camarade na yote. Dieu n'est pas ton ami. Zamba za un grand roi azali munene. Tu lui dois du respect. Tu ne peux pas prendre mon Zamba olé en bon. Zamba yozela prochainement je vais te donner. Non, ne faites pas ça. Mais Zamba na bolingo na ye. Il sait que batu bazali faible. Oko kozo andenge wana bo ozu o dépenser. Mais Zamba siko azolo banini to tanga na binongo. Azolo ba bon, les rozongi sasikoyo, il faut zongi ça na intérêt. Il y a 10 il y a 20%, 20%, un cinquième c'est 20%. Au moins il fallait au foot lelo $1000 il y a 10. Bon, Zambé, na zumbongo na yo, na seli ang boy, na seli bongo boy. OK. Na vous c'est mois prochain. Mois prochain, vous c'est 1000 T. Le vous c'est 1000 plus 20%, plus un cinquième. Mois prochain, vous c'est 1200. Ce que mois prochain, vous c'est 1000, tu n'as pas donné dans le dîme. Tu as volé encore. Tu es frappé de malédiction. C'est biblique. Makambwana, ngana viva yango. Linga usala yango de société. Zambé est un grand roi. Zambé, ça se respecte. Tu ne peux pas te comporter devant Dieu comme si tu te comportes devant Moutumoko ya Pambate. Zambé n'a pas Zambé Mounen. Alors, ce qui au Pessi en Zambé, ce qui lui revient de droit, qu'est-ce qui va se passer? Zamba ko pambola yo, ako pambola ya kufuluka. Tokotanga d'abord mukanda ya Genèse 28. Papa, appelle ça Genèse 28, 18 à 22. Genèse 28. Genèse 28. Awa, toso bona kaka makamba dim, liboso tomona ki Abraham, suko ezalde Jacob. Jacob baswani na ndeko na ye babengani na ndako. Te, baswani na Esaü alingaka bomaye parce que abotola ki mbongo ya papa na ye. Jacob s'éleva le bon matin. Il prit la pierre dont il avait fait les cheveux. Donc, Jacob alal. Il l'adressa pour monument et il versa de l'huile sur son sommet. Token à 19. Il donna à ces lieux le nom de Bethel. Place Wana appelé Sango Komboya Bethel. Mais la ville s'appelait auparavant Luz. Token à 20. 20. Jacob fit un vœu. Parce que Makamba veut paix. Bino. Ozamala diwana. Zambe nangai. Ozangi bongo. Zambe nangai. Soko spesi ngambongo. Na sobi voiture. Na kubanda kokende ko sabi mikolo nyoso. Tala na zovanda kuna na maluku. Ngana zoli ko ya ejiste. Ngana niko sambe le place mususte. Kaka ejiste. Soko pesi ngamutuka. Na maluku na kubanda ko ya ko sambe la kakao. Zamba yoke ya solo. Na peso mutuka. Apeso mutuka. Ce qu'on pourrait dire, au long de ce que nous avons ajusté au salaire qui fait, nous avons dit que nous avons dit maloko na maboke, que des secours dans la place wana, au bout de ajusté, vers au salaire que Zamba paie sa mutuka, au bout de la honte, mutuka de Rufa, Zamba ko mango, au zonga makolo. Yago suko que Zamba paie sa mutuka musus. Veux, ko sakana na Zamba pona vete, makabo toko beta lango sete. Na chrétien. Maman moko boye, avant na bosana. Mama wana pasi akobote zuye na wapi na kisensu. Bozumuke. Bongo vraiment izate. Lera komi sikoyo
tala pasa kobota moyen ko kenda grand hôpital ezate akeka na ba dispensaire mikewo ezalaka na ba nini wana courant pété ezana bougie yo ke ba mama pe pona kobota pardon kobota ezalaka loko moko très important kobota ezalaka parfois compliqué omoni ke pasa kobota komi pembeni conseil nazo pesa kende na hôpital ya munene vraiment sale au foro kende na hôpital ya munene hôpital au moins ce que ça monene nokola bangaliem ba mama ye moteme quand même structure moko boye et koki kozala que pour que ceux qui ka comme attaque grave ba ko intervenir mais yo passe à kubota dispensaire zo kenango oya cité oyo oyo kutu docteur azala ka te infirmier ozo kenda wana siko ezaka na bougie mama wana komi wana passe à kubota infirmier wana ifala botisa ye atala boy o mwana za transversal ce qu'on moi nazatra infirmier d'abord na bouger ba pelisi moi ça comme liwawa moi ça bandi zambe nangai papa nangai koloba boite zambe nangai moi nazali susta zambe soki na boti bien zambe na koya ko tato ko zali zambe yodo big singai zambe yoke olobi nini na ko tato la yo OK d'accord bala moko bo bup comme par magie bup moi na baluki mutuna se bala moko moi so na aboti moi c'est na ko tatole ngano kaka na soni aga no terbe libosa bato na tatole mais oyebisa ke zabo ko tatole pona nini ozo ka soni sikoyo a ozo ka soni mais oyebisa ke zambe osala kive wana pona nini 2 ans 3e année moi c'est azo tatole kaka te mukolo mo boye ayeko ya na église ayeko zolika mususu place mo boye nazaraki bala mo bo bazo yebisa babe mama mwana umemi na maboko wana webi ngo butakiye zaba zolba ke tisi koyo tatola pona mwana wana te zaba zana kanda mingi pona yo papa olobi ya solo mena okakasoni bon eza sujet wana te tokozongelango alors Jacob fit un vœu azo bisanzabe ke si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage ce que zaba zali na ngai azo bomanga pendant le voyage s'il me donne du pain à manger ce que zaba pesika ilo kokolia et des habits pour me vêtir. Après, c'est bilamba kolate. Papa tourne à 21. Et si je retourne en paix à la maison de mon père, ce qui n'est pas zonga et pas ya nanda ko ya Jacob place des oya zali, alors l'Éternel sera mon Dieu. Alors Zamb, yondo ko zala Zamb na ngai na kuluka Zamb mususu te. Toke na suka na 22. Cette pierre que j'ai dressée pour monument abi libanga oyo na tie pour comme monument et kozala la maison de Dieu et kozala ndako ya Nzambe et je te donnerai la dîme de tout ce que tu me donneras na kopesa ye dîme de tout ce que tu me donneras balubite que dîme ya salaire balubite que dîme ya bilamba balubite dîme de tout ce que tu me donneras et le konyo to kopesa ngai kade ko uta na gauche bakopesa ngai lamba na droite mutumoko ko pambolanga na boy ezali kaka eloko ba pesio alors eloko nyusu to na ya lubinine akopesa dîme de tout ce que tu me donneras eloko nyusu to kopesa ngai na kofuta dîme kolobate ke o ngai wana na kofuta dîme ndenge za salaire te okofuta dîme za salaire alors ba dîme mususu kolingate zambe abanda kopamela yo yo tozo siko ba exemple na soko tsiko na kati parce que jango exemple molaye na moni na kasi na 600 lelo na moni 600 lelo te toko tsiko na kati mama moko boye mama surtout kaka ba mama papa azalaki le lo ko voyager a kozonga musale ne zalaki poste na musale zalaki azo voyager de temps en temps siko komona le ra ko voyager bon salaire est na compte mama za na carte ce que salaire est côté ake abiyusi mbongo abani ko sala ba dépense en ndako papa akene na ba frais d'émission mama za na carte sikoyo salaire bimi leur salaire bimi mama akei a retiré aibi que leur papa za la kwa leur salaire bimaka papa bisaka liboso dim akmemi na église afuti dim papa pambolangai to pambolier zamba zala na yo zamba protéger musala kende des programmes progrès sikoyo soki mama azat soki papa azate mama akeye a retiré sikoyo mbongo papa tuniye bavage boni na ukika salaire côté na compte écoute papa
kubosana te kende kufuta dime. Te papa, dime na kubosana te. Maman a retiré mbongo. Mais pour kende kufuta dime, maman a zwi mbongo, a chena libenga, ale. Maman, mutu mususu te. Moi sina ye. A zwi mbongo, ale. Kaka ndenge papa oyo atukoloba, papa, zamba pambole pose la ki sincère. Webisi ba na Nzambe bayebake, kolia mbongo na Nzambe eza bien te. Maman bibisi mbongo, ale. Est-il? On a quand même mobile. Bon, moi, ça lui a foutu dim. Oui, il a semblé là tout ça. Bon, pour n'avoir problème, maman allait dim 2 fois. Maman allait dim 3 fois. A comme ça, on bilanga. A comme ça, on salaire récolté papa zate. Ye na mutu na ye, il faut la dim. Papa tourne au qui dim, au fouta que maman qui a foutu, a encore un bon sikoyo. Azo salaire ngo na ndenge na ye. Papa a koye baté. Ce que papa il dépense, mais aux autres dépenses, à quoi le bâtiment n'a pas qui dit, à quoi ça là on a qui ce qui n'a pas 4 fois. Mais bon temps c'est quoi yo 4e fois, Zamba telemi parce que bon quoi n'a pas ça capacité bon parce que ça pas Zamba. Na ibi ça bino na Exode 25:2. Papa, je sais là Exode 25 1 à 3. Il faut pas dans Zamba Bible Exode 25 Exode 25 1 à 3. Bana Nzambe bayiba ke pasteur asenga ka motu dimte. Dime ezala ka ya Nzambe. Nzambe de asenga ka dim na offrande. Ezeli pasteur te. Exode 25:1. L'Éternel parla à Moïse. Nzambe azoba na Moïse boy. Papa toke na 2e. Parle aux enfants d'Israël. Nzambe azoba ke yebisa bana nangai debino les enfants d'Israël bana Nzambe yebisa bango qu'il m'apporte une offrande. Nzambe azolba ke qu'il m'apporte azobisa Moïse yebisa ba me melangai ba me melanzambe. Nzambe azopesa ordre. Est-ce que pasteur mutoko mukandoyo? Pour vous que non pasteur azosenga ngambongo. Nzambe azolba nini? Apporte-moi une offrande. Vous la recevrez pour moi de tout homme qui le fera de bon cœur. Okozo offrande ngano komemelango ngo mutu nyoso tu akopesa ngona mutema malamu. Vous m'apporterez. C'est Nzambe qui demande l'offrande. Qu'est-ce qui se passe? Dime ezalakande ya Nzambe ezalaka mutu mususu te. Eloko ni nango sikoyo ezoleka. Papa wana sikoyo après maman wana sa yibidime 4 fois 4 mois. Moi moko mususu boye papa azongi na mission. Soki pe eloko ni salaki soki rapport ezalaki bien te soki eloko akoma kaka na musala bo bup to licencier yo. Ndenge no salibo ndenge no salibo non ça c'est terminé. Musala no ici. Mais papa, vous avez modèle Moussous Bozalaki, Abi Moussali Sili, Pata Sibi Moutou, Moussala Kitoko Boy, Bavois, j'ai l'air mieux. Oh, vraiment, les Cambos, Moussali, les Cambos, c'est pas normal. Je pose la question, si un malheur t'arrive, il faut moutou la question. Les Cambongo et Outouap, comme on a kakate que bon, on dit mango, il faut boyango, il faut réfléchir. Tata, t'as l'habité, les Cambos Boy, Moussa n'a que koufa. Gana vous vivre n'dengenin. Te. Les Cambo boye moyen te azongi nandako ma femme ngai musale kufi ko boye te ekufi pona nini tala kaka pona rapport na sali boye na bosana ke le matel yango de balubiki musale kufi te Nzambe nanga ko sala nga boye te ezala tek na pesa kan Nzambe dim Nzambe o ngana pesa ka musala nyoso dim nazo pesa ye pourquoi Nzambe ko sala nga boye ngana sifone ke ngumuna pasteur atu na Nzambe na ye place moi ça la ki et baby sikoyo et baby parce que ibisiko papa a dit que akende kutuna Nzambe pasteur aibisa ye Nzambe na ye akosala nga bondenge nini est-ce que na pesa ka ité or pasteur kone ça fait 4 mois amona ka lisusu dimité c'est quoi papa le bité makambo moi sinanga tokende pas pasteur pasteur il faut aloba na ngai musana nanga ko beba ndenge nini boite Nzambe il faut aloba moi si sikoyo abadi kolenga avant kutubakende biliaki yo Baké wanati, moi c'est alors ba comité et pas pasteur. Papa kota papa mikolo belé papa musala na biso to voyage ko comment na kaka dimanche fana nazalité papa les cambo oui les cambo ko papa ga musele kufi ko boboité musele kufi e kufi ndenge nini papa tala mukanda kaka likambo na sali de musele kufi Ikamu munene boy. Kaka boy. Le rwana denge Nzambe azalaka songi.
Zamba pesena no papa masuba. Papa lobi papa na kokene na sima na kena ko soulager. Lel soko papa ko se ko soulager. Maman est pasteur. Papa bombangai. Ngai papa pardon ko bisa na futa dimite. Pendant 4 mois wana nazalaki na petit frère nanga zaki na makambu, c'est pourquoi mbongo dime na bande ko pesa te na bande ko pesa ye pas zalaki na makambu. Papa yebite papa pardon ko bisa papa te soko alibi ko futa dime yondi makaka. Muke papa azongi. Papa musali kufi bon ganza pasteur mais zamba sa lobi zamba ils ont plusieurs façons koloba zamba siliki pona nini pona dim ngana futa ka dim abi bon wana siko papa tozo solo wana parce que siko wana azotala siko mwasi azotala ka papa apesi mwasi ngabi bon mama aloba yebisa mama yeyo mama aloba nanu avant mongo na loba mama aloba sikoyo ko basa bisiki pasteur moi sikoyo mwasi wanga na ezate mama aloba mama likambo ezali papa limbisa ngai mwana azalaki na problème kuna na bikoro yango wana na bande kozwa 10 na zo tindela ye malédiction osimbi dim oebiti ke soko wazo futa dim ta za frapper de malédiction na ibi papa moi sinanga yo to bomi ngai papa limbisa ngai na limbisa yo musade kufi mama oya bomi ngai da mwasi mama obanusa na mbongo nini te ozomona azali kuna ba problème yango na zozwa dime mais ozwa dime pona nini bongo mususu ezali ko kopesa ye combien de fois 4 fois omoni place mabe uti omuti place nzamba telemi nzamba dali ka kilika mbwana eyebana pasteur siko na sala nini il faut zongisa bongo nzamba pasteur siko tozana ye azolo mais moi so na zolo kana kotela ye dis-moi nini ngai kotela libumu na ngai ti yende siko kotela libumu na ye siko nda zolo ke siko ngana lobela ye ngana lobele ndenge nini mwana lobele zate siko papa na sala nini et faire cela wa il faut zongisa 1600 ezalaki $400 chaque mois comme ça fait 4 mois il faut zongisa mbongo nzambe 1600 comme ça tokosenga nzambe akitisa colère papa s'est débrouillé abi papa atikwa na bimi akeya débrouillé avant pourquoi ebima olia ya kutuna 1600 ayina 2000 abi na photo ya 1600 na bakisina intérêt ensemble nyengi to yibaki OK fukwama nzambe yokamawa nzambe tala mwana na yo ozali nzamba na mawa nzambe kanda na wekita nzambe yokamawa amen amen bazongi nzamba za bolingo le lendemain tongo etani moba na coup de fil to annuler les 3 na yakozonga na musala c'est ça bomoni eloko wana nzambe mutu asali ndenge wana po ilingeka ibana te bazo iba nzambe nde asali scenario wana ke esalama mwasi wana sikoyo afuta masumu na ye me nzambe na bolingo na ye leda yo kozongisa nzambe apamboli azongisa na musala eloko oyo nde esalamili Zaché nzambe aza koya ti amoni Zaché lelo na kolala na ndako na yo OK nzambe akeye bazana Zaché nzambe Zaché azoyebisa ye boyabi bon biloko nga nayibaki na kozongisa kutu fois 4 nzambe alobi Zaché olobi ndenge wana banda lelo salut ekoti na ndako na yo pourquoi alobi ke salut ekoti na ndako na ye po azongisa eloko ya bato mais yo ndenge ozali wana oke na ndako ya bato oyibi télévision oye na télévision obombi yango na yo ochango na chambre po otalaka na chambre sikoyo ye otubela masumu nzambe alimbisa ngai nayibaki télévision ya bato balimbisa yo télévision eza wapi eza na ndako te ozwa télévision zongisa nzambe soko ozwi télévision ya bato ozongisa nzambe akopambola yo oko ozwa télévision ya bato te obomba ngo na ndako soko ya kobisa nzambe apambola te il faut d'abord remettre ce qui ne t'appartient pas amen eza boye te papa totanga verset ya suka tosukisa wana toke na Malachi papa toke na Malachi 3:10 Malachi 3:10 Malachi 3:8 Malachi 3
Kobanda 8. Malachie 3, 8. Tokena mukanda ya Malachie 3, 8 à 10. 8 à 10. Awa zamba zolo badini. Botala bandeko. Un homme trompe-t-il Dieu? Est-ce que mutako ko sans zambe? Zambe da zolo bawa. Un homme trompe-t-il Dieu? Est-ce que mutako ko sans zambe? Est-ce que yo ko sans zambe? Zamba ibi makanisi na zamba ibi comportement. Est-ce que mutako ko sans zambe? Mutako ko sans zambe te? Zamba zolo ba car vous me trompez. Bozo ko sangai. Et vous dites à quoi t'avons-nous trompé? Ce que vous avez zamba zolo tokosio na nitem. Mais dans les dîmes et les offrandes. Zamba da zolo ba wana. Mutu mususu te. Azolo ba na bino. Est-ce que bino boko sangai? Bino bana za boko sangai? Est-ce que l'homme trompe-t-il Dieu? Zamba da kela yo, zamba ibi makanisi no, yo koko sans zambe. Ce que vous avez sangai zamba tokosio na nini? Vous me trompez. Bozo yibangai na nini na badime na ba offrande. Mais pourquoi offrande awa zamba za kolobelango alors que zamba fixé montagne offrande te? Il faut vous mituna. Dime, ce que peut-être mutoyibi a lui appelé 10% à yango. Mais c'est pourquoi zamba zolo que bozo ko sana ba offrande. Parce qu'offrande pour pesa kazambe ezeli na mutoya na yote. Parce qu'offrande pour pesa kazambe ezala ka mabe zamba zo agréé yango te. Ozo pesa offrande ya mabe. Ozo pesa tolo ki na binawa une bête chétive oya za ko boiter de bozo pesa nzambe comme offrande. Bozo ko sayi bozo pesa lo ka mabe. Et vous dites à quoi t'avons-nous trompé? Mais bozo ko sangai dans les dîmes. Est-ce que bongo ozo pesa wana? Est-ce que bongo wana koki? Ozo ya kaka na salaire mais ozo ki prime. Prime wana soki nzambe tembele yo ozo prime wana. Prime wana za ya yo. Au voyager boy ba pesi bongo. Bongo ba pesi wana au frais de mission. Soki nzambe te nda pesa ko mission wana. Yo mbele aussi frais de mission wana. Soki nzambe tima motema ya chef te asigné ordre de mission. Yo ke de mission. Yo mbele aussi mongo wana. Ce qu'on lui dit, wana sa salaire te lolia. Olia liako ozo mission mususu. C'est ça Dieu. Est-ce que l'homme a koko sans zambe? Vous me trompez dans les dîmes et vous me trompez dans les offrandes. Bozo ko saye na ba dîme, bozo ko se na ba offrande. Papa toke na verset 9, 3-9. Bino dengo sawana koko sans zambe. Est-ce que nous avons koko sans zambe? Vous êtes frappés par la malédiction. Dans la place de malédiction na bino zouta. Vous êtes frappés par la malédiction. Bozali na malédiction. Bozali na bilekilimadie. Bozali na bututu. Bututu. Malédiction. Bozali ko frappé na malédiction. Et vous me trompez dans la nation toute la terre. Et bozo ko sangai. Oh ngai vi na ngai zo bongate. Ngai misolo kimi na maboko. Ngai bandeko ngai nini yo. Bongo zo yiba wana ya zambe wana. Eza ya yo. Mama wo ya bandeko yiba $400 chaque mois. Zamba siliki. Les raisons qui sont bonnes, vous allez ne fungwami. Est-ce que yon bongo aux yeux aux sango? Il faut aux sango. Au début, vous allez ne fungwami. Mais c'est le quoi battu. Boni boy. Aux yeux bongo battu au lait. Biloko battu au lait. Ce qu'on tell me au que bon, zambe pambulanga pesanga moussous. Zamba dit que c'est lui qui est sérieux dans les petites choses, hein, à cause de la sérieux dans les grandes choses. Yo biloko amike. Mouke $1 à pamba, aux $10. Zo $1 au pesa zamba aux boy. Zamba dit que na $10 à zo pesa ngate. So que na pesa $1000, nda ko pesa ngai, a ko za pe $1000 te, afin de na $10 à so kawana. C'est ça Dieu. Vous me trompez. Vous êtes frappés par la malédiction. Malédiction oyo, et où tu es pas tata moisité, et où tu es pas oncle te, et où tu es pas ya yomoko. Yomoko nde ozali kombi sur la malédiction. Malédiction ko yango ne na bisebino. Ezali lokola mupepe. Ezali te que l'air yoko obui ko futa di manzambe, ce qu'on nzamba tindelo malédiction. C'est une situation qui existe. Totangi na binawa tapi rouleau. Ezali malédiction ozo tambole nango boy. Malédiction ana eko kanga yote soko yibite. Ezo nego ozo tambole boy na malédiction zanango. Olali boy ezo la pewana. Mais moyen si boy nazote ezate parce que tu es sans tâche, tu n'as pas de rire. Au salaire, malédiction peut savoir. Et autres tambours kaka. Mais aux yeux mongo ya salaire, malédiction est les réseaux retirés bon. Aux yeux malédiction est autres. Aux yeux bon ya opesi ensemble ah. Wana est-ce que malédiction est quoi agir te? Nzambe skoyo côté pa boy na ange azo pambola yo. Malédiction peut vendre force que malédiction est attaqué yo. Exacte parce que opesi nzelate. L'air skoyo yo ko skoyo malédiction les autres.
ozimbongo nzambe oyo nde dim oli ofuta ofuti te tamoko boye bubu ozimbwana ole malédiction atala bi elekisini ne pas soir est-ce yo opesien zela yango disco bible zoloba ne donnez pas l'accès au diable kopesa yenzela te lero le sikoyo nani di mwana elekisi kopesi sikoyo accès malédiction pe koti na musala na paf et bibisango opesi yenzela. C'est pourquoi ça va dire ne donnez pas l'accès au diable parce que si on kopesi accès au diable azande ko na yote mama diable azali papa na yote azali camarade na yote opesi yenzela mama papa opesi diable zela akosolo lokola mikate ndenge Jésus a dit que Pierre Satan t'a réclamé pour te faire du fromage. Bon ndenge basaka fromage babimisi babeti boy babaloli Jésus mutanzi c'est Pierre abi Satan ngaka sa boy yango Satan dengo yibaka di mwana de Satan salaka yo fromage adi abambi boy abaloli boy ndenge mikolo nyoso ndenge siko de so wana me vina ngezali boy Satan de aso bolula yo parce que tu lui as donné accès au fongoli enzela ofungule ezeleni ozimbongo ya Nzambe oyibi ozidimi ya Nzambe oyibi ofrande ya Nzambe amalongo ozopesa te malédiction wana sikoyo ofunguli ezela qui a donné l'accès au diable ofunguli porte soko ofunguli porte Satan kokota bien à l'aise abi bon olembongo ya Nzambe osalaka nini ogana teka mbongo alufu OK boy Satan landi oti osombi biloko ye camion wana ekufi na nzela osombaki tomate camion wana pendant 3 jours en panne tomate yosu epoli bandeko sikoyo bansumaki batomate sikoyo nyonso epoli mbongo nyonso ekufi faute ya nani yo malédiction oyibi Nzambe. Vous êtes frappé de malédiction. Pourquoi? Parce que vous avez volé à Dieu. Koyiba Nzambe te kopesa accès na diable te makambo yo bebisi fi na yo bebisi mbongo no yangoyo mabango bozo sala uzangi simbongo komi mbongo ezate na mboko yangoyo makambo yezo bebisa yo bana Nzambe yangoyo tu n'as pas d'argent bozo boyibi Nzambe vous êtes frappé par la malédiction et vous me trompez la nation tout entière. Papa to continuer to sik sawana ngonga nanga seleki to continuer prochainement to kozongela prochainement 3:10 apportez à la même maison du trésor toutes les dîmes. Bon même nanda kunangai toutes les dîmes balobi toutes les dîmes nambongo salaire nambongo prime nambongo frais d'émission nambongo nyoso to amenez toutes ça balobi toutes alobi te ke membaka kambongo aboy ozana nzela ba pesio mbongo cadeau ya comme 10% par exemple OK pas oncle la pesio ya comme 10% balobi toutes les dîmes amenez à la maison du trésor toutes les dîmes afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Bon mema Dako Nzambe ezanga nourriture te. Dako Nzambe ezanga ba pour te ndenge za wana kokufa. Toko sombango. Dako Nzambe ezanga te. Dako Nzambe ezanga te. Bon mema ba dim na ba offrande na Dako Nzambe. Afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve. Botanga l'épreuve. Botala soki na fungula bino ma dit chaleur te. Dit l'Éternel des armées, si vous verrez, si je n'ouvre pas pour vous les églises du ciel, oh Yahweh, vous me l'avez dit na ba offrande. Botala soki na kupambula binote. Botala soki na kupambula binote. Je répands par vous tous les bénédictions en abondance. Yesu, alubi akakopesa ba bénédiction en abondance. Bénédiction mokete en abondance ebele. Akopambula bino ya kofuluka. Soki boza komemela dim na offrande. Yangoyo. Oh Yesu. Oh Yesu. Yangoyo. Mais c'est clair. C'est clair. Est-ce que l'on ne pas ses alliés? Il ne pas ses alliés. Bongo wana o Nzambe zo kupisa bino. Ya ye moko yende mutazo pesa yo. O vandia o zalaki na musala te. Papa pesanga musala. Soko zo le pesanga musala eleksini pesa yo mbongo parce que na mbongo wana ba kufuta yo mbongo. Soko Nzambe pesa yo musala c'est que apesa yo mbongo. Nzambe pesanga musala. Nzambe wana siko apesa yo musala c'est-à-dire apesa yo mbongo. Soko na mbongo wana o Nzambe apesa yo au boy kozong c'est les 10%. C'est quoi Nzambe lui que vous êtes frappé de malédiction. C'est quoi Nzambe lui la boy. Bo pesa ngai nanda kunangai. Ezanga eloko kolia te, ezanga pulte, ezanga biloko te, ezanga tabakisa ko sokola ba toilette te, ezanga te. Soki boseli ndengwana, bo mettre ngai à l'épreuve. Soki na ko fongola babadi salo la pona binete.
bosala ndenge wana bokomona ndenge na kopambola bino en abondance, c'est-à-dire apambolo na bana, apambolo na libala, apambolo na voyage, apambolo na bana, apambolo na nyonso tous. Mwana na kozanga diplôme d'état te, mwana na kozanga. Donc zamba kopambola bino, apambola bino. Ah! Jésus, c'est ça. C'est créer à Bozui. Est-ce que c'est difficile pour faire ça? Pourquoi on a passe? Pourquoi on a mbongo? Est-ce que makambozamba lobio c'est difficile pour nous kutoka kusala? Mbongo d'abord utie pa na ye. Offrande wana nzambe asimbi mutu muteme pour ka pesa wango. Nzambe de azala base nyonso tu vi na wezo utakake pa na ye. Bongo sikoyo muke okobimisa wana ozoboye kopimila ngo lisusu. Non. Te maman, te papa. Kosala bongo te. Parce que yo mokondo zali responsable. Souffrance na yo mokondo zali responsable. Olingi fi na yo changer pe vi na yo. O changer façon na kotala makambo. Ondimi kosala makambo yo na biso okopambolama. Okopambola kofuluka. Ah, na sina likisuku na minute. To soki so na pona lelo zamba pambola bino. Donc, tellement, tu as quelques intentions à prière. Papa Franck, papa Benj, l'intention moko. Tu as quelques intentions à prière. Il y a des choses kaka te mawakaka. Bino nyoso wana nanga moko ba miibi. Ngana komilongola te. Ngana komete ngana pécher te. Ba miibi. Dans la malédiction, déplace route. Est-ce que bongo pesa kazambwana ezali mbonyo steko kia kopesa nzam? Est-ce que offrande de l'eba pesa go pesa kazambwana est-ce que longo bani? Ou bien musu solo ba ke bon ngadalia ozo chota. On ne se moque pas de Dieu. Vous avez basakana kana été. Oboyo ko sala ngo yangwana situation ya malédiction zolanda. Tokufuka matosenge bolimbisi. Okosambala na mutema osenga nzamba yo kelo mawa. Parce que malédiction yo ndezo kanga fina yo. Malédiction yo ndezo sala kozo misolote. Malédiction yo parce que oyibi ko sali mabe, oyibi zambe. Il faut mawa na zambe. Mawa tokufuka ma vraiment. Tokufuka tokubele na nzambe. Tokoyibisa ye nzambe. Nzambe na mawa yo kabiso mawa. Nzambe toki makambo pasteur alobi. Tomoni malédiction na biso place wuti. Tomoni ndenge tozo sanga biso nzambe zala kaka oyibele faute na biso moko. Papa be tozabana papa. Papa yo kabiso mawa to sali mabe. To sambeli na kombo na escrito. To senga mawa na nzambe to sambela. Yo zali nzambe na mawa. Anata tolingo yo. Bolingo na yo. Bona. Etininga na gumba mela yo. Yo zali nzambe na mawa. Anata tolingo na yo. Bolingo na yo. Bona. Etininga na gumba na yo. Kolo yo linginga mingi. Namuni yango na boinanga. Wana nazala kimitele ngano. Yolokota kinga yosu olinga. Yoko misinga imwana na yo. Nako pesa na yo nini. Pona masono salelinga. Na pesa na yo nini.
nakopesa na yo nini pona masoyo zalelinga napesa na yo nini pona masoyo zalelinga nazongisela yo natambola na yo nakosambela ozosambela ozosenga nzambe alimbisa yo masumu ozozwa mpe engagement ozosala repentance kolobaka nzambe nakozongela yango lisusu te wana ezali repentance kosenga kaka bolimbisi ekoki te il faut sikoyo lero ozosenga nzambe bolimbisi ozozwa engagement ndenge oza wana ke nzambe kobanda lelo ndenge olimbisi nga na masumu ya moyibi ya dime na baofrande ya mabe nakozongela yango lisusu te ozozwa engagement wana na kombo na Yesu Kristo sambela continue kosambela yebisa nzambe ke nakoyibaka yo lisusu te c'est ça la repentance. Oh Zambe papa na ngai na ye Zambe koyibiso Zambe na kuitekala koyiba yo lisusu te Zambe nazali kozwa engagement oyo na koyiba lisusu te Zambe na koyiba lisusu te papa na ngai Zambe oyo ayo nakopesa yo Zambe Zambe nazo ya kopesa yo nakopesa yo Zambe poza Zambe munene papa limbisa ngai papa. Oh Jésus de Nazareth. Oh Jésus de Nazareth. Zambe nangai, papa nangai, Jésus nangai, éternel nangai. Oh Seigneur Jésus. Papa nangai. Jésus. Pueto simba kundima nanga na volembu nanga yawe yakanangu yanayo Emmanuel pikolo nyoso isika nyoso Bena boy kosala yangonde nazali kosala bola monalingie kosala solo na kokite kolo Yesu Amen. Totelema, tozo continuer. Totelema, tozo continuer na ba intention na biso. Toti komona wa Zamba lubike apporter à la maison du trésor. Bon mais les pas en Zambé, toutes les dîmes. Bongo nyoso tout. Bon mais l'angue pas en Zambé. Afin qu'il n'y ait de la nourriture dans ma maison. Toutes les dîmes. Balubi toutes les dîmes. Nabinde komoko aza komelanga idim. Abi papa kombo futa kabiso
tolba $1000 na $1000 wana salaire de base ezali boye, transport ezali $200, logement ezali boye, yango wana nalongoli nano frais ya transport po nde basipi ya transport comme ça nafuta mosusu wana 10 na mosusu wana nalobi ndeko eza bongo te, ndeko koyiba nzambe te. Soki olobi kolongoli awa na rubrique ezolekisa ngai na bulletin de salaire transport ezali $200 yebisanga nano bon transport wana okolia ata yeka te transport wana $200 wana, c'est-à-dire soki otangi 1000 okufuta na aller ofuta retour ti pendant un mois toloba ke $200 nyonso wana ekokende na transport, ou bien peut-être transport ekozata $30 $40 mosusu wana okolia. Pourquoi ozomikula malédiction boye mpo na mbongo moke? Mpo na mbongo moke moto alingaka s'attacher motema ekoza avarice koboye kopesa nzambe maboko makasi. Là il faut kopesa nzambe moto azobimisa koluka ba raison na longolo transport. Est-ce que bon $200 wana nyonso ofuta transport, soko ofuta transport na $50, alors nyonso etikali zongisa zabazolo banini. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, botsanga à l'épreuve, dit l'Éternel. Zabe ne mutazolo ba. Et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les églises du ciel. Ce qui n'a qu'au fond la maladie salo la terre. Et si je ne répands pas sur vous des bénédictions bonnes, ce qui n'a qu'au pas pour la bénédiction, qu'on peut se bénir ma bénédiction. Ce que tu as ça l'intention. Tout ça qu'on va boire. Avant tout ça, on va bénir biso. Après ce biso, à répandre ma bénédiction en abondance. La chose c'est une intention yo. Zambek. Apesa yo motema alokopanda yo motema makasi wala motema ya koyima motema ya avarice. Parce que zamba longoli esprit wala ya avarice te okopesa nzambe tisute kozali esprit moko bozo kangela onzela ezo te kopesa pasteur te toto kotanga bino Exode 25 zamba lubike dia Moïse ayibisa bane pas memela ngai pas memela ye nzambe soko boyo kopesa ngai omoni ke ngana zamba nzambe te toza na échelle awa mata nzamba zana likolo to ke nokopesa ye soko kokoka soko komona place nzamba zelo ke nokopesa ye nzamba ndi apesi bitindo pesa ngai mais à travers pasteur yo boyi wo nzamba lobi ça va soit escalier soit ascenseur que n'est pas nzamba ke nokopesa. Non, enfant de Dieu, kosa la bon côté, je vous en prie, kosa la bon côté toko sambela yebi sans nzambe alongolo motema ya 15 motema mabeya que ne pas couper ensemble. Ce que tu sais cette intention wana, to koya ko ko sala intention ko senga ko zambe a pambola biso a répandre ba bénédiction en abondance et pas na biso. C'est ma troisième intention wana frère frère ba ko songa biso na intention moko moko frère Franck na frère frère Benjamin. To sambela zambe alongola motema ya 15 motema avarice motema ozo sala ke ozo boye kopesa nzambe to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Souvent que Jésus n'était pas blanc, on me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il est bon pour moi. On me dit souvent que Jésus n'était pas blanc, on me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il est bon pour moi. Il est dans mon cœur, il fait bouillir toute ma vie, même si moi je vis
c'est lui qui lève. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, oh oh, je l'aime. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Même si moi je vis, c'est lui qui lève. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, oh oh. Amen. Amen. Zamba lobi boye na verset yango. Esaïe à Malachi 3:10. Lobi boye. Soki bo pesinga badim na ba offrande, na ko fongola bino les églises du ciel. C'est-à-dire zaba fongoli biku kenyo soto. Et puis à ko répandre babino ba bénédiction soto. O linga kawana, ke zaba bénir ngawana, zaba ko pesa onyos. Siko tozo sale tanso tolbi Nzambe. Olimbisi biso na masumpo to ibaki badim. To singi Nzambe, Nzambe albike bon alimbisio. Parce que la parole de Dieu dit que tout ce que vous demanderez, croyez que vous l'avez reçu. Yo senge pas Nzambe que limbisanga na iba kidim limbisanga. Bon, dima que Nzambe alimbisio. Sikoyo to uti ko sambe que Nzambe longolanga motemo ya 15 o ya baboko makasi. To dimi que Nzambe longolanga. Sikoyo tozo sala intention to bizambe. Parce que limbisingai. Parce que longolinga motema ya 15 wana. Papa sikoyo parce que na kubani siko kopesa dim na kuibo risute afungulo siko bikoke. Apeso ba bénédiction oh ye alobiawa a répandre ba bénédiction en abondance. Awa Nzambe bien sûr alobike soki bo pesi ako fese bido ba bénédiction en abondance. Yebise isiko Nzambe. Awa na ko bande siko kopesa Nzambe asopa ipa na isiko yo ba bénédiction ye asiwa. Nzambe o Nzambe de bwana. Eza Nzambe ko sakate nenga lobi boy eza solo. Soko bandi siko kopesa Nzambe ce qui lui appartient de droit o yaye. Ako fungulo bikoke c'est ce qu'il dit. Nzambe ko sakate. Alors sikoyo bondela Nzambe Nzambe papa banda lelo na ubana kopesa dim na ubana kopesa offrande ya mutuya oyo sepeli nango mais Nzambe na kote na sikoyo fungola ngabe koke a bénir yo a peso ba bénédiction en abondance to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Que Jésus n'était pas blanc, on me le répète, qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il est mort pour moi. On me dit souvent que Jésus n'était pas blanc, on me le répète, qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi tout ce que je sais, il est bon pour moi. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Même si moi je vis, c'est lui qui lève. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, oh oh, je l'aime bien. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Même si moi je vis, c'est lui qui lève. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, oh oh, je l'aime. J'étais dans l'abîme, Tu es merveilleux. après ma mère, Osamala, Seigneur. mon fils. Osamala. Bien-aimé, tozali kokoba kaka na lusambo na biso. Bayembi bati koyemba awa. Mabe oyo nga na boyi kosala. Me yango nde nazali kaka kosala. Combien de fois tozwi mikano ya kozala fidèle na dîme na ba offrande. Me tozo koka kaka te. Okoyi kobanda, okomona na sima, okoyi sambi lisusu. Pour que Satan a retenir yo toujours kaka neta ya pauvreté wana. Alobi malamu oyo ngana lingi kosala Nzambe nazokoka kosala yango te. Nani akokangola nga? Nani akobimisa ngai na kati ya nyololo oyo? Bien-aimé eza munyololo mobimba
oyo ekanga yo oyo ezongisaka yo kaka na nsima lelo misusu tozangisa misala ekenda kaka cause ya munyololo wana ekanga maboko soki olingi okende liboso ezongisi yo nsima. Bien aimé na ntongo ya lelo lokolo se repentir ozwi mokano ya kotambola na nzela ya Nzambe ya kosala oyo ezali volonté ya Nzambe ya kosala oyo ezali liloba ya Nzambe. Christ est venu libérer les captifs parce que okangama oza ko na prison moko boye Satan akanga yo peut ça sortir te mais il nous a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, de marcher sur les serpents et de marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Aye ko kata ba chaîne. Yango prière tozo sala. Montenyo saza ya ko telema. Telema bipa yo zwami. Tozo kenende ko kata singa wana. Eza singa ya pauvreté. Eza singa ya malédiction. O ekanga vina yo. Sécheresse. Peut yo bandaka toujours ko kauka. Oza toujours ko zonga sima. Bien aimé na tongo ya lelo. Biso tozo sambela. Ozo beta maboko. Ozo kata singa wana. Ozo kwesa chaîne. Oye kanga vina yo. Pwe to kende liboso te. Opesa ka bofandi te. Opesa ka badim te. Mutu azako yoka maloboyo. Azo banda ko sambela na kanda nyonso. Azo beta maboko. Azako kata chaîne wana. Bien malédiction kanga vina yo. Malédiction kanga vina yo. Kata singa wana. Kata singa wana ya avarice. Kata singa wana ya égoïsme. Kata yango. Motema ya libanga. Lelo Nzamba komisa motema wana. Motema ya musuni. Bien aimé prier. Lelo bima. Bima na kati ya chaîne wana lelo kata yango. Kata chaîne wana. Ekweya. Ekweya. Bien aimé prier. Prier. Tombola mogongo. Sambela. Bondela. Singa wana lelo ekweya. Barrière wana lelo ekweya. Eloko nyonso ezongisaka yo nsima. Motema ya libanga. Buka yango. Buka motema ya libanga wana lelo ebukana. Motema ya libanga wana lelo epanzana. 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 Au nom de Jésus. Priez bien-aimé. Sambela malamu. Lelo. Zamba kangola yo. Zamba kangola yo. Zamba bimista yo. Naliburu. Oyo bacha yo. Bima. Au nom de Jésus. Priez bien-aimé. Bima lelo. Lelo. Naboyi. Boya yango. Chaîne wana ezongisa kosima. Singa wana bakanga yo. Ezongisaka baka na sima. Lelo ekatana. Ekweya. Ekatana. Ekweya. Ekangolanga. Lelo na kabwani. Ya molimo ya avarice. Molimo ya cupidité. Au nom de Jésus. Priez. Bien-aimé, sambela bien lelo zokabwana. Lelo zotika nguya wana. Nguya wana zotika vina yo. Nguya wana zotika sante na yo. Ezotika musala na yo. Ezotika libala na yo. Ezotika bozwi na yo. Mbongo na yo ekangama. Lelo ebima. Priez bien-aimé. Yesu na ngai nawe mokili efinga ngai nazoka mosala te ekolo Yesu na nga papa Yesu mosala na ntongo lelo Seigneur telema Yahweh telema na nguya na silo na nga wala ngai kolo ekolo Yesu mosungi na nga papa wala nga na bika lelo yo Zamba mona yo. Amen.
Tosambeli Malam. Bien-aimé, tout ça la prière. La Bible dit dans 1 Chronique chapitre 1, au bandit premier verset, Tina 4, vous allez voir que depuis Adam, Tina Noé, azo la 10e na génération, et Nzamba fongola likola zo betambola. Et celle Noé comme un 10e, papa n'a lobby que cette fois-ci nous serons consolés de ces terribles travaux oyo mabele zo nyokola ngo biso. Bien aimé, la dîme console la vie d'une personne. Amen. Hein? Si vous lisez un chronique, vous allez voir, on dit Adam, Seth, Enoch, Kenan, Mahalalel, Jéred, Enoch, Metouchela, Lémec, No. Zamba fongoli kolope papa netanga obote Lémec obota no abi cet enfant nous consolera. Nabi adima mutu moko yo consoler. Amen. Bien aimé, c'est important parce que papa lobiawo musala eza terrible. Pesa pénible ko na musala na se. Mais tant ozo pesa moko na zomi na eza pour consoler pe vina yo. La Bible dit si on trouve dans un pays ou bien dans une ville Moutlokola Noé, Moutlokola Daniel, bien-aimé, Moutlokola Job, Batouana justice na bango et kolongi sa bango. Bien-aimé, si tu es juste, même na kopesa na yo, Zamba kolongi sona makambu nyoso. Ce sont des hôtels aux otonga. Na lobi amen. Amen. Hôtel wane ko wana ko crier sur yo. Partout où ça le problème, hôtel et offrande nous nos autres bana rolobela yo. Na lobi amen. Ah ceux qui n'a pas famille na biso ba otonga ba hôtel to ba la te zoloba. Et non yo soko tongi hôtel na ba offrande na yo zamba okota makambo na yo. Et zamba ko consoler vie na yo. Telema likolo, ça la prière loba Seigneur a consolé vie na yo. Yo pesa kadim, loba nzambe consoler nga. Yo pesa kapete loba nzambe ya makoki, zamba lola pesa nga makoki wana. Pesanga capacité wana. Bible zoloba ete na biso moko tokokate. Dit Seigneur, je suis faible. Le frère David prie en disant ceci. Bien que j'ai reçu sur moi l'onction royale, priez pour moi, je suis faible. Amen. Hein? Je suis incapable. Narokokate. Mais cette fois-ci, il peut consoler. Pesanga makoki osela makomina yo. Que je sois un homme juste na otali kopesa. Et yo pesa loba nzambe consoler vie na ngai. Zala consolateur na ngai. Ba frère na ngai zala ba hotel liboso makambo na ngai. Na kombo na Yesu tobonele pa na nzambe. Jésus. Sala prière pa na nzambe. On me dit souvent que Jésus n'était pas blanc. On me le répète qu'il était tout blanc. Yes. Jésus était juif, qu'il n'était pas de ma race. Mais moi tout ce que je sais, il est bon pour moi. On me dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race. Mais moi tout ce que je sais, il est bon pour moi. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui le veut. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, oh, oh, Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. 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 Oh, Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Yesu azanzambe. Azanzambe. Yahweh. Yesu azanzambe.
Yahweh, Yema belela ya koyoka, belela ya koyoka, Yesu akoyoka, Yahweh, Yesu akoyoka, Yahweh, Yema libela yosali Nzambe. Amen. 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 Sikoyo tokosambela ndenge nalobaki mpo na pasteur. Effectivement, c'est vrai. Mateya oyo eza mateya balingaka yango te. Nayebisi bino Satan telemi, c'est vrai. Et bato mingi bazopambolama ebele ndenge nateyaka boye comme nazoteya na télévision. Nateyaka te soki nombre de bino awa 200 ou 300 ou 400 500 personnes te. Mateya oyo nazoteya plus de 1 million de personnes. Na Kinshasa, na Brazzaville, bazo capté, bazo bengaye, na Kisato et peu partout, bato bazo la mateya baza ebele, ba o bazo pambola pe baza ebele. Yangwana Satan telemi parce que en masse bato bazo kolonga na kimubola, bato bazali ko vraiment satisfait. C'est pourquoi na senga ki na média non seulement mateya nyonso te fo eleka na ba intention nyonso to eza l'intention ya pasteur eza l'intention ya ba ancien ndenge ba boye nyonso to wana il faut eleka ba sengi ngango mingi ba pasteur soki oteye sili ndenge to bana ko sala intention wana bango pe na telemaka pe ba koti pe na ba intention na bandi ko sambela bazo pambola mape. Donc non seulement prédication ezoleka na nyonso to ba intention nyonso to ezoleka eleka na télévision. Tokosambela tokotomola maboko likolo kosenga protection pour la pasteur na libota na ye. Kosenga Zamba protéger musala pasteur azosala eza musala na ye. Mais Satan akosepela ta mokete. Mais Nzambe a protéger ngai. Totomola maboko likolo tobeli Nzambe a protéger pasteur libota na ye, a protéger ministère, ba plan nyos tu diable azosala wana ekokisama te. Tosambeli na kombo na Yesu Christ. Amen. Amen. Zambe apambola beno. Je vais vous mettre. Libela yosali Nzambe. Libela yosali Nzambe. Zala Nzambe Zala Nzambe Sokotiki. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras.